Mbote ba mama na ngai, mbote bandeko nyonso balandaka Christella Cuisine to pe Christella Kitchen. Lelo isu na ye na bandako na bino bandeko na ngai. Tika kolo na Yesu kolo na lola apambola biso nyonso ba mama oyo baluka koyeba mayele, ba mama oyo baluka koyeba na ba YouTube na biso. I say hi to everyone as a mama, as a mommy. I usually call you, all my friend knows how I usually call you mama. I'm coming again to show you new thing which is fish. I'm gonna have fish today. Let's God bless you all in the name of Jesus. And I say hi to you in the name of Jesus. Na bimbote na bino nyonso na kombo na Yesu Masia. Poso ki Yesu Masia te ba mama to mona na te. Without God, we're not gonna see each other, we're not gonna listen each other, we're not gonna hear from each other. That's why I say hi to you, and I'm so glad that then I'm gonna be in front of you to represent to you my receipt or ko représenter bino bilo na ngai so alelo na ko mena te pona wana. Merci beaucoup Seigneur Jésus. Na zala eloko na ngala olakisa biso lelo na chaîne na ngai ya YouTube to kozana mbisi o babenga ngongolo yangoyo. They call fish, catfish in English. I'm gonna have 2 pots that I'm gonna make today. This is gonna be for my fish, and the other one, you know, I got 2 train. I got 2 train, which is gonna be 1 for fish and 1 for my sour leaves. I'm gonna have sour leaves also. Mama la kosala bino pe lolo ngai na ngai so bomoni yango boeza ngai ezaki aba makasa kaka ndena lingaka ngai ngala ba biloko naturel. I love so much natural. Na ngate umingi ba congeler na nganga mona congeler yango tozala ngai na biso na bimisa ngo juste na frigo et puis toza na ko umela te pona ko traîner susu wana na kati ya poisson na ngai na kozala piment vert, piment orange et rouge. Na kozala ndem na ngeuti toujours na frigo comme d'habitude. Na kozala ai na ngai, na tungulu na ngai, tomate na ngai fraîche, na kozala aubergine na ngai toujours na kati ya frigo. Moi pilipili na ngai moko cube kozanga te, naza kotona muscade pour na poisson, naza tomate ya mbuma ya boîte please pour na poisson, et na kozala feuille na ngai mungwa also, et na kati ya ngai na ngai yango na kozala lango ngai na ngai, na kozala matungulu na ngai, na kozala ndembi na ngai, na kozala aubergine na ngai, na kozala na piment vert na ngai, piment rouge na ngai, cube magie, na kozala pe na pilipili. Ici aussi na kozala pe na cube magie. Hey, that's for my sour leaves. I'm gonna have green onion. Here is onion and garlic, hot pepper, 2 cubes, the little one, and I'm gonna have yellow pepper, green pepper, and eggplant came through from the fridge. And lolenge moko na kozapena. The same way I'm gonna have fish, and within my fish I'm gonna have red. I'm gonna have red. Okay, I'm gonna have red pepper, yellow pepper, green pepper, garlic, onion, tomato, fresh tomatoes, and I'm gonna have also eggplant, hot pepper, and cube. I'm gonna have cube magic. I'm gonna have the same way I had over there, my green onion, and that's for the fish. For the fish, I'm gonna have this also, they call nutmeg. I'm gonna have tomato paste, and I'm gonna have salt, oil. I didn't put oil, but I'm gonna have it. And then we're not gonna mix water. And I got my blender that I'm gonna use a little bit for cup of thing I will need, and salt. Also, I'm gonna have for both of my kitchen. Let's go jump in, mama.
And first of all, I'm gonna go with my fish in the water so I can clean very well my fish. And normally I do put, when I wash my fish like this, I put vinegar. Tangu nazwaka mbisi nanga bo mama na chaka na vinaigre nanga yango yo. So tali vinaigre komona yango ba mama vinaigre nanga yango yo. Na tie pona kolongola mwa bazei wana. I do put vinegar. So you know, fish is so kind of like slippery and sometimes smells so strong. So a lot of people, they don't like really the smell of the fish. So to kill that smell when you do it, you have to put kind of vinegar. So that's why I have to clean my fish. Let's go jump in, Nani. Okay, ba mama lokola mbisi nanga ezana nezo salama. Nakoki ko profiter ko tianga inga nanga déjà na moto. Nakoki ko zwanga inga nanga yango yo na tianga moto etokaka déjà. On a sala poisson ya soupe, bouillon, ya mbisi ya mai. Awa nazo sala ngainga pembeni ko za juste ngainga moko ya mwa muke ya kokalinga kaka po déjà tozana bouillon awa. Donc to sala la ngainga yo lokola légume. Yango nde to se ko servir biso ko lia ngainga na biso yango yo. Ba mama lesko na moto na biso. Oui ba mama na kata ya na mimi bloko na ngai ya ngai na kata ngai na ngai nasema fungoli moto na ngai na kata ngai na ngai lokola ezotoka nazo tia ndembi na ngai makati na tia ndembi na ngai ba mama maboko na ngeza propre je vous en supplie et na koki kotia ai na ngai also na tia pe aubergine na ngai lete ezotoka kai mama lete ezotoka na tia aubergine na ngai nakati ezotokana yango yango yo ezotokana yango biloko na tie yango wana na tie ndembi nini aubergine et puis na tie ail here mama kasa nini let me say sour leaves here is gonna be next to my fish. My fish is gonna be fresh fish. It's gonna be like soup. I'm gonna make it the way we make in just soup. I'm not gonna make any complicated. I'm gonna just put everything together. So my ngai or my sour leaves, that's the way I'm trying to boil it before I do everything. So I have here eggplant, garlic and green onion. So mama, let's go jump in to ticket to katorozongelango. Tozo surveillant parce que toza kuna côté ambisi toza pe côté donc let's go jump in ba mama na mbisi ya ba mama mbisi na biso ya boyo tozo sokolango ndenge kana eseki bino mbisi ya mai ezaka mpe na bazeze ezana mo bazeze alors faut que sokolango bien bato su ba ina mbisi ya mai ba mbisi ya mai eza biloko na mon papa était pêcheur donc eza bilei na nga I love too much fish na lingaka mbisi makasi tokei ba mama tolanda. Ba mama ngainga na loko uteki na frigo. Ngainga na loko uteki na frigo na teki on format moi mai te pona tandai ko compter peut-être ko bisa moi mai belé. Voilà na oki ko tia mai na ngai. Na tie moi mai muke parce que zanga ngainga uteki na congélateur ezanga ngainga fresh. C'est que chance à ko somba ngo somba mama sombo tie na congélateur bloko moko zo sokola bloko moko ozo ba côté ko zo soin nango. If you find this type of sour leaves, don't miss out to buy it. Just get it and come wash and put in your fridge. Anytime you could like to cook, you can just take it easily. That's the way I do. Here you go by mama okay. Yeah, ba mama nga ngala biso tokotika ngata mwa tokopesa ngata mwa 30 minutes ou 15 minutes tozongeli yango lisusu le temps etokaka elembaka to eba kosala ngo ba sauce mususu let's go jump in ba mama we're gonna give 30 minutes or 15 minutes to come check it out again how it's gonna give us the result to okay ba mama. Oui ba mama mbisi na biso yango ekomi vraiment peto mbisi na biso ekomi vraiment peto mbisi na biso voilà eza makina nga mbisi na biso ekomi vraiment peto ndenge to sokoli yango ba mama na ngai ekomi propre na kokende kozwa siko ba ingrédients na nga na kotia pona sala ngo système ya bouillon donc na kozwa ba ingrédients na nga kotia na kati ya poisson na ngai ekozala te ya kokalinga te eza bouillon nde yango ne modèle nga sala kana yebi ke ba mama ebele ba yebi pe modèle ebela osala mbisi ya mai mais o modèle nga na memeli bino eza pe moi facile eza nango gravité. This is the way I do cook fish. We got so many
way you can cook fish, but this type is very quick and easy. Let's go jump in by mama. I know I was saying that a lot of mama, they know how to cook. They know how to cook fish or catfish, but this way is kind of very quick. If you want to eat very quick, you can do it just like soup. Mix everything together. So let's go jump in by mama. Mama, just like I told you, ba mama kaka nde na FCK bino na kie kotia biloko na nga ba épice na nga nyonso. Esi na tie fin de laurier na ngai yango yo, bomoni matungulu na ngai, bomoni aubergine na ngai yango yo, bomoni poisson na ngeza na se, na zu tomate na ngai ya mbuma also na tie, na zu pi ya boîte mwa muke kaka na tie, po sauce na biso quand même ezala mwa rouge, et na oke kotia piment na ngai na otia tango biloko na ngezo toka. Alors na koza besoin na tout ai na nga poisson ezebe na ko dimisa na retrouver yango te yango ai na nga na ke kotia na liboka na ngai na penser na liboka na ke kotia ai na ngai, et puis ai na nga na kotuta na mungwa na kozwa kibe na ngai eza nyonso mbala moko na ko rape muskali na ngai ba mama na rape muskali na ngai. Let's go. Oui ba mama na tie mungwa na nga awa na kati na tie pe ai na nga yango na oke kotuta. Na ebi quantité wa yebisa bino te pona mungwa ba mama, parce que mbisi so botali mbisi na ngeze ebele na bana te kutu na mwa njugu moko na zwi njugu akofungwa mama kasi po evanda ezala l'aise mbisi pe bonga ke toka l'aise. Et voilà, I already put everything mama should have to put, like onion, green onion and red onion, everything I did put in there. You can see, you can tell. So I put everything I did. Everything that I show you in the beginning, I did put. So it's gonna be just water and oil, and I'm trying to blend or to mix my garlic with salt, but I don't have no amount or quantity that you can put like salt, but you need to figure it out mama. Nazape na quantité o esa minute pona mungwa biloko na ngeze ebele mungwa pe uzala mwa ebele me ko lwate ke to lekisa. Voilà, let's go mama. Okay mama, garlic nange komi ready, ai nange komi ready, e komi prêt. Yango na kozwa ngo na kotia ngo kuna ngo yo. Na ko bwaka ezate na kozwa mai na ngai. Kotia sata liboka o. Na kozwa mai na nga mama na kotia. Yango et puis quantité mai na ebité quantité na ebité kaka mbisi banga. On a fait poisson comme bodo te. Il faut que soit quantité à mai moko. O ezake koki, koki ce qui bis meze belé. Njumu no yo moko zo tala ngo modèle ezali. Okotia mwa mai moko ya quantité, voilà. Yanga yango yo. O cheka. Yanga yango yo quantité na nga tie déjà mungu na kata ai nanga. I did put salt in my garlic that I was blending now. And voilà. Yango yo na kozwa sko huile na nga na teki huile te moi huile pe na ko conseiller biso huile ebele penza te na kata mbisa mai ba mama. O eza bouillon ya mbisa mai. Mafuta yango moko to ndire déjà ba ndebisi moi mafuta. Po mbingo lango pe na mafuta na teki pe muskali na nga de mafuta ebele te o ekoki pona biso. Yango ba mama na nemi biloko na nga na resho tokei. Oui ba mama biloko na nga yango yo pepe soup na nga ya mbisi ya mai. Yangoyo. Here my soup, my fish soup, I can say that. Yangoyo, I already put in my stove, so we're gonna leave it to boil. It's still in the beginning, so we're gonna come check it. I don't know how many minutes or 5 minutes we can come back and check it out again. Toko zonga ata 5 minutes total eske ezo réfléchir ezo sa te ezo toka malam te. En attendant ko tonga ingana biso pe yango ezo toka ka déjà ezo toka. La minute to kitsango pona moi mai komi kokauka ba mama, let's go jumping. Oui ba mama to ke kotala ngainga na biso, wi ngainga na biso e koki nango boye to kitsango ba ngainga awa pe ezakala ngai pe amakasi te lokola biso akin. So lokola biso Afrique, this sour leaves is not really sour like we usually call from here. So I don't mind to live like this and that doesn't without throw out that water. So to comme na deuxième étape ba mama tokei nakanga chaud nanga. Oui ba mama deuxième étape nangeza nini, comme j'avais dit deuxième étape nangeza na mekanga nanga. So eza vraiment ouais aweza na unga ite.
I just try my sour leaves. It's not really sour like it's supposed to be. So na zwinga inga nanga deuxième étape nangezo koke ko tout on akata liboka nanga na ba épices nanga bozo se rappeler non ba épices nangeza ki lokola ai ndembe matungulu ke matungulu na ai ndeza ki ba épices nanga nazo ke ko tout ngona yango ba mama. Let's go jump in. Just like I said mama, I'm gonna have to blend it. Here my blender or exam nini liboka nangai. This I'm gonna blend all my sour leaves. So nazoke konika yango ba mama ko tuta yango. I'm gonna blend. I have my stuff that I do use to blend. Here we go. Nazoke ko tango to kutani ba mama quelques minutes ata 2 minutes. Ngayo ba mama nazo tuta ngai nanga na ba épices nanga nyoso na kati. Yango na ba aubergine nangai. Yeah. I'm going to mix mama. Here I'm mixing my garlic, eggplant, green onion, and my cassava leaf, sour leaves I mean. Okay, to kutani wana ba mama na 6 minutes. Ba mama kolamba ndenga ngai zebele, ba mama ebele ba ebi kolamba ngai model ya ko kupe ko kata ngai okokipe ko tika on kaka ndenge ezali menga na préférera na tout ba mama yango mo nazo tout tango. Some women, some mommy, they love to cut the sour leaves or they can live like that, but I prefer to mix them like this. So that's better for me. That's what I was explaining. So we don't forget about the fish. We say we're gonna come check it out again for 5 minutes. Here is doing so well. Baki ba mama to kozongela ngo pona moi 5 minutes mo boite to akotala ngonde ezotoka. Je crois ezotoka bien. Ba mama ezotoka malamu vraiment. To tiki yango etoka eza vraiment la beginning. Eza vraiment ne bandeli ba mama. To tiki toka to kozongela ngo lisusu. Let's go. Ba mama ata toza kuna distrait na kati ya makamanga nget. Faut tozongela ka mbisi na to tala ngo ezotoka bien po yango pe ezika kalanse eza bio mo peke koni ko balola ngambisi nanga modern nanga yango mama ezaka koni sanjungu. This the way I do renew my fish. I don't need spoon. You use spoon, they're gonna, I don't know, you're not gonna find the fish is gonna disappear. So this is the way I'm doing my when I'm cooking fish, just like this. Ko balola ngaka boy mama ekende kobela malembe to andaka kozonga kotala ngweza na mai no toke ngai kuna ye ngai ngala biso yango ba mama na moni ezokende ekomi pe na suka eza ngai ya kokalinga ba mama yango ekozala soupe te parce que de là tozala soupe kuna donc tozo continuer tokomi pembeni na suka tocha mafuta na biso na moto. Let's go ba mama. Oui mama na oke kocha mafuta na biso njungu na biso na moni déjà c'est moto our pot ready for oil. Moi mafuta fo ezala moi ebele mama pona ngai wana mafuta fo ezala moi akobona na oyo kozala ngai mafuta penza te mais ezala moi ngai mai penza mingi te. Donc ba mama na oke kozwa nde matungulu na ngai namema baepisa nyonso akotobona malamu. I already put my oil in there. Na sina zwi mafuta na ngai te mais na oke kozwa ndembi na matungulu na ngai yango oyo eza baepiso kana tikalaki nango matungulu na ngai na okebala na matungulu mekebela yango ba mama. I just put onion. I'm gonna wait for my oil to get ready. You can see mama komona ta matungulu ezokebela okomona ngo to tinga ngalo kwa ngane to da koma ko na mai te donc to kocha ni na biso kwa bona biso bana kwa bona biso so ngo mama apu my pepper and my yellow pepper. I'm gonna take a couple by lango na pe to bosa na te na ndisi kuna ile kwa paste voilà yango pe to kana ngo eza na kana mai na dinya kuma moto ko
kobanga naza loboko moko na ya ozikisa yango yango omi atina ozika lokola naza pembeni na maximo ya réchaud ozokontinue kobalola mokili nanga ye mama nganya ya biso yango toki kozwa nganya ya biso toki na kati matuni na biso ekoma ye deja ready tokozwa nganya ya biso toki na kati lobaki nganya ya kokalinga yango oyo nganya ya biso toki na kati tokeka kobalola yango awadi poudre maïsa olive inene biso abija tone oyoke kobalola yango yango bamama toyokoka kobalola nganya na biso en attendant se mélanger nganya ya biso ezose mélanger toketala pe mbisi na biso edistra biso te soki ezotoka malamu système kaka ya ezomona mama système kaka kobalola yango boye ezi système ya malamu ete tokoretraite mbisi oyo donc yango ezokende ezoevolue malamu nakozanga te so mpe nazosala ngayangai moindre pepin eziki nakozanga te ameka mungu akombise pe so ekoti mungu na kati te koma pio tumach eza kitoko te ngainga nanga mpe yango awa so bamama jumpin nakomeka mungu na biso bamama mungu asava otie mpe ebele soki eleki bato bakolia yango te sava e tozokontrole mpe na ngainga na biso kaka système akobalola yango namoni ezokoma nini nakokezwa mwa mai moke nakotia bamama eza kaka mwa mai na kibe na biso toketia mpe kibe na biso na mwa ndambo ya mungwa na biso lesiko bamama ye mama natie deja mungwa na ngai eza yango tokotia eloko te na kati natie mungwa na ngai natie mpe kibe na ngai yango oyo kibe na ngai mungwa na ngai yango natie donc naza na quantité opesa mungwa te namoni ngainga yango eza moke bomoni eza vraiment moke natie mungwa moke une fois tie ngaingai na moke mungwa moke ebele mungwa ebele mungwa yango ebele te par rapport ya kolekisa te bamama mungwa ebele par rapport ya biloko oyo ozolambela mpo bamungwa eza malamu te na banzoto na biso kaka nde badokter bayesa biso prenons soin bien de nous-mêmes so yango nazwi mai na ngai yango nayoki kotia mwa mai moko ya kokoka kaka etoka mai moko moke kaka etoka elemisela nga mwa bamala onio wana epuis nakitisi nayoki mpe mungwa donc eza eloko moko ya vite fait soki olingi olia mbangu voilà la façon ya koliela ngaingai no ya vite fait yango bamama tokotika yango sikoyo etoka oyo mpenza tokopesa yango minute ebele te ataka 30 minutes wana topesa yango ebeli na esiko bamama totala kota mbisi kuna mbisi na biso eza nde kotoka na kotoka yango eza na mai malgré eza na mai njungu toyeba njungu na biso mpona keka konekisa système na nga wana yango oyo système na nga taka ya kobalola I keep turning my pot. Yeah, that's the way I'm not gonna use spoon. Renew now simba ngutu te pona balola na ozaka ka système abo. Système abo. O epanzana te. Na oyekela ngoma. Yango. Ah problème ezate. Ah tatu balona biso likamboza ngo te po eza ngo ndunda. We're gonna use this as a veggie. okosala yango lokwa mwa oyo eza lokwa mwa légume ifo mpe etoka vraimen etoka supu ekauka po tokolia yango pembeni na mbisi ya mai yoka biso na ngai na mbisi ya mai likambo tofiniki benjungu na biso totiki yango etoka bamama lesko bamama nanga makusa tobosana te nazali na mwa pima nanga moko boye nalobi pima na kotobola yango te nakotia yango kaka likolo kaka boye tokotobola yango te mpo toza na bana surtout baoyanga bakokaka ta pilipili te don mawa plein donc eza kaka wana epesa soka mwa sola pilipili na poisson également poisson nde nazobanga mpo eza na mwa mai ekoka kodofana également mpe poisson ntango mai nange ezokokokita nakoki toujours kotia poisson na ndenge modele ezotokela nakoki toujours kotia pima modele ezotokela nde ezobanisa ngai ya kotobola pilipili yango te maintenant azomwa pilipili moko na tie soki ata pilipili ya mobesi mpo kokotia I was saying in my fish I put half pepper in it so I was waiting up my water
calm a little bit down, dry a little bit, so I can put my hot pepper. That's very, very hot. I'm scared. I got kids. I don't want them to smash. So here also in my sour leaves, I did put the same as I did put over there hot pepper. I'm not gonna smash it. I'm gonna do very carefully to keep it safe. The whole thing. Yep. Here we go. Ngaina ngati yango ezokende. Biso ba manger à l'osso, to dia kana biso biloko nyonso na loso, même ngainga iko na kolia na loso très bien collé. Modèle na zo moni la ngwa. Na loko ko za mbisa, ezala mbisa mai, mama. Elia makana nyonso. Mbisa mai, elia makana na loso, elia makana na fufu, elia makana kwanga, elia makana nyonso fufu kwanga. Lituma, surtout lituma. Oh my goodness. Somo. Mama tozi la biloko na biso ekende kotoka toza kaka wana. Cristela Kitchen. Cristela Cuisine toza wa ensemble. Toke iba mama tozi. Ba mama nazongi supo toke meka mungwa na biso parce que nganga na biso comme yango na suka e umelite eza loko mungwa ya dada. Let me try it to taste a little bit salt. How it starts going on. Wow. Wow, ngaila kitoko makasi mama meka ngo mama. Yummy. Tuba mama toketa la mbisi na biso voilà. Voilà, mbisi na biso komi kokoma na suka na ngoto aussi ça peut soupe nyonso te. Ngoto tokolia on a fufu donc kuna ngainga la soupe eza na nini te. To komi na tanga ko présenter biloko na biso ba mama na okinga ba senga ngai. Mama ndeka na lobaki na présenter bino biloko na ngai to na lambi elubu na ngai na lambi lelo naza na ngai na ngai naza na mbisi na ngai ya mai. Merci ba mama, bon appétit ba mama, bon appétit ba mama na ngai mayele ba mama na ngai kitoko, bon appétit. Thank you for watching. Here my recipe, here my fish, my sauce fish. Oh my god, I can't see it very well. Here my sour leaves, and here my fish, so soup fish. Thank you for watching. Thank you so much guys, I really appreciate you. Voilà maman, je disais thank you for watching. Thank you. This is Cristela Kitchen, and this is Cristela Kitchen, my sour leaves. Thank you for watching. Don't forget my friend mama to subscribe to my YouTube channel. Ko bosa ate mama ko cliquer like po na ngape ko s'abonner. Moi clochette moko ezaka na pembeni wana soki mwaye kozala ofini yango une fois na sali ba elubu boye mama ko zanga te ko zwa yango elubu kitoko aboye. La cuisine congolaise. This is Congolese kitchen made by Cristela Mbaya. Thank you so much. I love you guys, and let my God bless.